bonjour msher frere bandeko na ngai bakongolais napesi bino nano mbote toye nanu toyei ko ancourage dabord populatio congolaise baoyo olobi tolandaki par les réseaux sociaux na kishasa baoyo bakendaki na euh, gare central mpo na kokende kosenga rpture ya rupture diplomatique entre congo na rwanda kosenga mpe ifo tosala gerre po toluka pe oyo ekoki tokoki kovivre nango na kati ya mboka na biso parceque bafrançais balobaka ke kim la pa prepare la guerre vraiment noza ancourage tou le kongole en général epui tosengi tozala na bomoko tozala uni na situation oyo me tokende kuna nalingi nayebisa bino ke toza na deye lisusu plus de 37 personnes ont eté masacré na kati ya site ya bolongo oyo eza eza na kati ya ax beni kasindi le6d adef nalo bayei koboma bato bakati bato bakingo babomi bato 37 à travers le couteu e lebale parmi adf la fardese yango mpe elokotaki s nde fardese ebomaki Vraiment, ils ont toujours déploré, ils ont toujours dit que ça a été maoua, parce que la population d'abiso été maoua, parce que la population vraiment, et ça limite ma passion Et puis, nous demandons aussi au président du Parlement, M. Mboson Kodia, et l'honorable Jean-Marc Kabound, vraiment honorable, depuis bolobaka keno boyebi ja bato oyo baza en complicité na ba adf nalo et les autres groupes armées mpo na koboma bato vraiment tolembi tolembi il faut vraiment bodenonce bato wana po bake na justice po population omona bango hein, mboso insista jour wana gemerape na kati ya parleman vous avez insiste uso you know? eh? eh? boaa na lis list yango ebimaka te mponanini oyo bolingi bato basila nde sikoo bobimisa toyebi te rimenst bosengamboso bosengaabudapesa bino potoyebai azakboma bamamanabiso akboma ana soki ta ndenge bakati bana na baahe andeo on eza eloko moko oyo okoki kokomprendre te rimen toza kosenga toza kosenga guvernemat kongole justice procureu géneral nini ozosala na kati ya bureu komela mboso apetindela yolete wana toyeba nani azoboma bato parceque toza na bezoin vraiment justice esala mosala parceke boyebi ke avec kotika kaka barwande boye babanda koboma bato bino bozokosa koloba kodenonse ezoloko moko donk eza toki komprendre yango te toi komprendre yango te

Nani, nini mosala na yo ifot oyeba mosala na yo eza nini eh? moto alobaki deja keno aza na liste yaya badepite okote kuna nani baza, baza kofinance bato oyo me ofandi kaka kimia toyoki ke ki badepite kuna na kishasa babunda soki na kati ya parleme antre eeuto eletuti le, le,

autant qui manque au bélier en tant qu'au qui toque mais manque angu ils ont l'année dans la valle de tepo au tiki angu le lot au kimironanza mbah au tiki angu au kiboy donc problème mais donc ceux qui carcatouju kimia ils ne sont pas durables donc tu c'est au courant d'abaisse au à l'aise

toyebi te toyebi te soki sali ya kongo ekouta wapi bandeko ba, autorité eh? na biso yango moko bafarcer n président de l'assemble nationale asepermetre naza na liste si, bimisa liste ezobima te papa ozolinga osalela yango nini okotia yango na kati ya pondu to nini mboso okosalela yango papie génique mboso mboso okosalela yango papie egnique Eh? liste oyo lobaka keno naza nango ya bato oyo abaza ku antretenir ba groupe s armé kuna ba adp na ba mosusu donc a okosalela ngo papie génique bokomiselanga message oyo pa ya mboso yebisaki ye keno populatio ya este ezo kozela liste wana ebima ye na kabund ebima liste wana ebima mpo toyeba nani azakobomisa biso epui toza na beso etekeno bato wana bakende dex jours apres bazala kite ndenge makambo ya detourneme tosalama na kishasa toza na beso bato wana bakota makala sisag balongolamo makala po soki bazal na makala petetre batoyokanani ba, ba mituka ya kishasa ezoleka libanda batinda bango si na angenga na priso ya angenga sisagi kotonga priso mosusu oyo na kati ya nzambe afore kuna hélicoptere kaka totongango kaka donc c'est commeça mesher compatriote vraiment topesi no condoléance atoutes les famillesatoutes les familles, familles enparticulier atout le kongole en général na ndenge tobongisi bamama na biso tobongisi bana na biso